Bonjour à tous. Bon, je viens répondre à toutes ces charmantes personnes qui m'ont écrit, appelé, insulté, bref, les confrères, consoeurs, aînés et toutes ces bêtises dans ce genre-là. Laissez-moi vous dire qu'il y en a qui m'ont appelé pour dire qu'ils étaient indignés par ma publication de la semaine passée, comme quoi ce serait un manque de respect. J'ai été très clair dans ma publication que toutes ces personnes qui se comportent en menteurs et mendiants, qui vont à gauche dire bakaneli ngai na droite mpo nazalaki na bino to nayaki reportage, boyebi ki boya lokuta, bokosa. Que celles qui vont à droite mpona loba na gauche kuna basepe te nde naya kofilmer bino, yango nde bozwa bopesanga poste awa mpo kuna moye nazonga su te, boyebi ki boza lokuta. Je vous donne un bête exemple: Sylvie Bongo est proche de Marie-Olive Lembe, d'accord? Mais namonaka publiaka biloko ya première dame, maman Denise Nyakeo. Namona place maman Olive akanela Sylvie te to aloba koya so kofilmer nga te parce que ofilmer ye kuna. Feza Mika oyo asalaka mpe na mama Olive, aanima deux fois baactivité ya maman Denise. Namona place mama Olive abengana ye te mpo Feza akendeki kosalela maman Denise oyo aza première dame mosala. Ok, donc soki oza na mposa bobeta matolo na bino, bobeta yango soin, mais botika nde lokuta ya nakendaki gauche na bakaneli nga mpo na droite. Pareil, nao namona te place mama Denise aokanela mutu mpo mutu anakende ofilmer mama Olive to adiffuser mama Olive. Rachel Kichita par exemple azocouvrir baactivité ya mopanzi depuis kala ya bato ya opposition, tout ça, acouvrira ane nyonso. Mais pendant même qu'acouvrir mambo ya opposition, plusieurs fois je l'ai vu aussi couvrir les activités de maman Olive. Namona place mutu moko ta opposition silika abi Rachel kopusana su te pour filmer mopanzi wana. Pareil même pour ndeko Eliezer, à l'époque où il était journaliste. Moi, j'étais avec Eliezer à Kindu, Eliezer azala na Lubumbashi. Namona place mutu moko akanela eke Eliezer okende? Non, c'était un journaliste qui faisait son travail, mais soki asisi mosala na ye, aza na baopinion na ye, na vision na ye na mambo ya politiki oyo bokocorrompre te, parce que eza bongo, eza choix na ye. Donc faut pas mélanger les choses. Okoki olingaka nosongola to pakala mingi, mais c'est pas une raison pour que salir image ya l'un chez l'autre mpo obima victime, mpo bayokelo mawa, basalelo soki nini. Non, eza kitoko te. Et puis tokende epai, tozonga epai. Bana bazota baefasi, bakokuta mokili oyo kaka lokola ya sera basankara de Kunta na bablaise élément ya pona camp. Eza makambo ya kala ya bajournaliste, bapona bacamp, eboma bacarrière ya bato ya miziki ebele. Yango wana ti yo ozalaka chroniqueur ya Kingani, moko Kingani na yo azindi, bozindi ensemble, eza kitoko te. Mais avant, bato ya kota politique ezalaki, oui, bato ya musique, les marginaux, hein, biso oyebi bamarginaux. Regarde, c'est des personnes qui fonctionnent avec des partis pris neti bino bomosala ngo makasi koleka biso. Tobenga bino banani? Donc bino botikaka baintellectuel? Non, bino boleki marginal, boya bandoki, mpo bino botangi mpena classe, bozwelanga badiplôme, mais bozosala bozoba ya bino, eza kindoki. Batata ya bino bafuti baclasse na bamama ya bino base sacrifier mpo bokóma na bino kaka bamandia. Ya bino eza kindoki. Ya biso kote kuna bayebike mituna biso ezaka echauffa ndambo, mais bino boya bacor, ok, de cor. Voilà, c'est honteux. Bino nde fo boyoka soni. En plus boya mikolo mpe mingimingi, boya santé na konta monene na bato minene boye, bosala mambo ya buzoba. Ya bino nde ya kindoki. Buzoba esenga oza ata mokie boye, okoma mwa zoba ya mpe bien, zoba ya minene lokola bino, bagrand zoba, c'est pas gentil. Mpo na nini bino soki mwa critique moke, fo bovira à l'injure, bokotisa dans la groupe, vous allez jusqu'à traiter les gens de mal éduqués? Vous, vous allez éduquer qui? Parce que pour la plupart de vos enfants ne peuvent même pas prononcer leur poste nom en public, tellement bobota bango kala bamibali ya bato, hein? Vous nde boza na bino bokokanga na ye mal éduqué. Mais mwasi aza éduqué asalaka collection ya bana tata tata te. Mwasi abien éduqué abotaka bana nyonso tata moko, ou soit so premier libala ekufi, aboti na deuxième libala akangi. So komi na deux trois bana ya batata tata, mais yo oleki na mal éduqué wa mongando ti mochodo. Donc vaut mieux tozala no mal éduqué, parce que yo toa sans éducation, c'est pas gentil. Pourquoi vous virez à l'injure? Vous pensez que vous avez le monopole du dérapage ou de l'injure? C'est méchant. Bosalaka bopwani. Et puis eloni bino bofinganga oyo ngai ekamusanga. Papa na nga, mama na ngai ya TV bafingama déjà makasi. Boyesanga ya sika oyo ekolekisanga eza neti nini? Bopesanga exemple ya injure oyo ezangisanga pongi ya kitoko te. Bosala mabe te. Moto atie poste na ye, osepeli te na mpe na mi na yo te, mponi osala capture, bokotisaka groupe bwandi, ofinga bino katika bino boye, bofinga. So boblokaka pwani, botika groupe yango ouvert, bofingi, injure ya retour ekoti, totala so bokoka mosala ngo. C'est pas bien. Vous vous dites éduqué, vous vous dites instruit, vous vous dites intellectuel, mais vous êtes incapable de supporter les critiques, même quand elles ne vous sont pas directement adressées. Mais c'est l'expression même de la bêtise la plus profonde. Quant au deuxième problème, donc, en tout cas, Si vous n'avez pas apprécié, c'est même pas mon problème. J'ai même pas besoin que vous m'appréciez. Vous êtes qui, vous? Vous, vous êtes qui? Napemaka na maduso bazoyo na bino, so bino bosepeli te, ngai alali te. To namelaka bafufu na gorge na bino, so bino bosepeli te, mikwiti na ngai ekita te. Nalobi, botika molimo ya kopona bacamp, journaliste ya Lamuka, journaliste ya FCC, journaliste ya CACH, journaliste ya boye na boye. Couvrez toutes les activités, tendez les micros na bato wana. Mosala na bino eza récolter, traiter et diffuser l'information. Laissez les acteurs politiques, bango moko basala mosala oyo bongo osalela bango, mpo bokomi ntina niveau journaliste afandi, soki asimbi Mama Denise na mobali na ye, pene alongola bango poso na maboko. Soki asimbi Martin Fayulu, donc akosala même bilan médical psychiatrique ya Martin Fayulu na plateau. Soki aleki kota Moïse Katumbi, boyokeli na mawa. Vous allez ntina baattaque moko ya en dessous de la ceinture. Esa bien te, esa bien te. Soki babi asimba kutu noko Kabibi na mwasi na ye, ai boya na mai mpo okitisa bato mitema. Mpo ani nde mwana kitoko te, bosama biti. Sikoyo bato mosusu, moto akomi eloko ne acritiquer, asepeli na ye te. Bino ntango bokomaka babiloko na bino, moto ayaka kuna kosala bino jugement azali oyo bino bojuger nga, bino Nzambe to Satan? Boyi bozobako. Deuxième chose, nayoki groupe ya babolole moko baoloba o eza zuwa mpo babengisi nga soki na wapi wana te. Boya liboma na Noela Madinga. Et puis nous sommes en RDC, c'est un pays qui n'a pas de caste. Si je veux voir un président, un premier ministre, un tout, je peux le voir. Et vous savez, toi baafricain et puis bacongolais en particulier, soki nayebani na ye directement te, nayebani na pire petit ne ya na ye, leki to tata mwasi. Est ce que voir les autorités dans ces pays, c'est un luxe, de vous à moi? Et est-ce que ces gens qui deviennent des autorités, mingi baye même destinés aux alango, ils ont quel parcours? Eh, bato na biso banganda, babar, babwati, banini, bato ya miziki, mutu ni yango asika abimi na politike ya Congo oyo bino bongalelangaki, bokutanaki na ye, moto asika na bandeko na biso bautaka mboka, bavillageois, mpo bavie na biso bajika nyonso bazwi baposte, toyebani na bango. Yebisanga mokonzi nini okute na bango, moto ayokela bino zuwa, jalousie. Jalousie yango eza mbo boyokoli sika to bozomaîtriser nde sens nango te. Bakoyokela bino jalousie, bino boya bato, moto akoyokela jalousie ya nini? Mpo bosali nini? Jalousie yango nani na kati yango? Eza na chaîne de télé ou de radio, so moto akoti ebandeli suka tie o oh, Nzambe ekumama nani mpo bango bakoka jalousie yango wana. Jalousie nani yango? So batali mwana na ye moko akendaki Yale, Harvard to Oxford, makambo ya jalousie yango wana mwana nani? Jalousie ezali batala oleki na mutuka emele oyo na 2020 ya sachet eleki bandeko Japon na Dubai, nde bayokela biso jalousie. Jalousie boya liboma. Jalousie eza baleki na boulevard, babi immeuble ata ya moki oyo ya deux niveau eza ya moko ya bato bakende mwanda, nde esala jalousie ya nani? Eza wana ata kutu jeba pamba, lingwala pamba. Jalousie, jalousie baoyokela bino eza jalousie yango ya nini? Ya jalousie ya bato balati baveste ya Turquie to jalousie kaka mpo bato basepeli koyoka jalousie? Non, arrêtez. Et puis votre fameuse injure olinga moke moke, mal éduqué, mal éduqué, boéduquer nani? Bomiéduquer na bino moko, parce que bino nde bamal éduqué ya liboso, parce que bino ba éducation, bino boa sans éducation, po oza même pas na personnalité. Nga kutu mal éduqué, ça veut dire que babandeki koéduquer nga esimbi te, nayoki nanga baparent te. Mais bino so boa sans éducation, mpo ya bino nde kutu ya somo, boza na personnalité te, bobakisi mendicité na lokuta likolo ya bino. Eza envoûtement, eza sorcellerie. Basunga bino baméchanceté gratuite na bino, bosanga bapeti na bino, basimbela bino basaka, me bomeka yango na nga te. Nga nakoma likambo na nga te mpona manquer motu respect. Nasali observation, motu epesi nga raison mpona kosi te, bosala ngo. Ekomi même o oh, Mama Denise to Faci aza na besoin sala émission na journaliste moko pa songolo. Bajournaliste misusu bazwi ba batelefone, bando expliquer bato ya bapembeni pembeni mpona nini boautoriser journaliste bayamba président. Akoki te, mwasi na ye aza tata mwasi ya mama na Kabila. Ekomi ntina baconsidération familiale, bozo exagéré. Oyo aleka boye te wana, bapeti ya Mama Denise, bapeti na Bruxelles, aleka te. Bozo exagéré. Mission na bino yango wana babi récolter, traiter et diffuser l'information. Mosala bino nde yango wana, osala. Après Noela, c'est pas votre problème na ngai na bino. Mokolo bazolola na biso etala likolo, mopepe, mopepe ebima te, nde tokotala so tokesila na kuna na ngambo mpona mokili ya Nzambe oyo tooyokana te. OK, et puis oyo nakoyoka esusu na phrase na bino ya mal éduqué wana, naolakise mpena ke ki mal éduqué bayekolaka na bango, yango ezalaka mpasi te. Parce que neti bino oza facilité ofinga baparent, bato bino bamama na bino babimisa bino ya monoko. Biso bamama biso nde bapusaki, eswaki makasi. Bozela, tokosungana. Bamal éduqué, bino moko bamal éduqué, bana na bino bamal éduqué, bayaya na bino, baleki na bino, mpo baparent na bino baéduqué bino kutu te. Mais boza sans éducation parce que vous ne savez pas respecter les autres. C'est pas normal. Nga na agressaka motu te, na répondaka motu te, mais lelo na répondre po trop, c'est trop. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kaka. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kaka. Nzambe, toloba, toloba te, biloko boye, toloba te. Nzambe yo ozolulaka bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturel, awa toza en ligne, www awa toza. Soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masser yango na bapartie oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat. Fali na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi nango kibokoli na pomade awa toza. Yango mwana mwasi azotambola, azotenda mbele, azotala tale boye ndeni. Linda, oboni mpe kokrake makasi boye ko. Moto aningisango na bopete eza ya Mado. Magasha, eza ya Mado te. Ya Mado baki e. Nasalelaka pomade. Pomade awa toza, nasalelaka yango mpo na kovimbisa bassin na nga mpe poitrine na ngai ya kibomwasi, mobali ameka mpe akangama. Tantine Esprise, on dit esquise. Ebongo biso bato oyo bilongi ekoma biso lokola nsima ya gorille, batache epai, nasalela nini? Ok, yo okosalela gel de bave d'escargot. Okoappliquer yango seulement na elongi na yo pendant quelques jours, batache nyonso mpe ekosila yo. Merci mama. Eti oyo ezali crème awa toza au sel de la mer Morte. Ezali mpo na bato nyonso tu, mwasi, mobali, ozala pembe to moyindo. Yango ekoajuster juste teinture na yo, ezala milboron tirano cremeye na pomade awa toza. Papa, olela nini yango? Ah, mama, naoka son mobali na ngai ekoma lokola lisapo. Ah bon? Mpo na bino mibali, bokosalela pomade awa toza homme. Appliquer yango na kimobali na yo, okosentir etolomo et puis endurance ya kibobali. Mama akosenga pardon. Ah, mama, lelo naoyeba ye mama. La boutique Awa Toza, nous sommes en France, précisément à Paris. Arrêt Marcadet 70, métro Marcadet, ligne 4. Code postal 75 018. Pour tout contact, appelez Maman Nicole au +33 7 51 11 09 75. Ancienneté, les à Maman Nicole.